Oh, si toi na retraité ka RDC. Et bon nana yebso ke moto wana kuna petanga okende ekozala bongo. Non, biso to wana kaya Congo na biso. Ozo souhaiter nini na makambo nyonso papa ça? Na makambo nyonso na lobi bo kongesi esila. Donc tout s'arrête, tout là la kaka tout la muka. Non. Mais alors, tout s'arrêta. O baza solo na mayele. Bongo papa qui est le papa qui est ko travailler te kasi azangi mayele na bosolo. Kuza mayele sunlengeni papa ça. Donc na mukuzi bako benge pe très très amubutu. Na so episode tala. Na makambo bato mbutu ba moni bato basali bango. Ozongo ya kosana bato. Oyebi ke bato mbutu ebele bakufi. Baza sir na makambo bazo ba pesa lokuta te za ba vérité. Kokona te, kokona te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne Yvonne. Peut-être après nous, Maman Kambi wana pe akosaka na été. Maman Kambi poko kangamina papa ça no papa ça to banda kalati. Na kangama papa ça lende depuis la bande internet. Hein, depuis na ya okuta na makamba internet to ezaka presse en ligne. Mais ndenge biso benga ngo internet wana depuis na ya na déjà kana papa ça lende. Finga biso pe ensemble. En tout cas pour na ko finga wana papa ça to finga ma penza ya dégâts ba o ba sepelaka na biso na ebité makanisi na yo na le 23 oyo. Mais est-ce que yo moko na état de santé? Vous avez malade. Merci beaucoup ma sœur. Merci maman Kambi. Nazo solana yo très très bien pe bande ko bazo landa biso belé ba mbote. To porta Congo na motema pe bana na nzambe nyonso nzambe ya pambola bango. Et santé ya papa Charles ezali très bien. Parce que nzambe moto asimbi biso. Un enfant de Dieu même si azobela mais spirituellement santé na ye ezalaka très bien. C'est par rapport à bandoto hein? Tout à fait. Et effectivement c'est que oyo koye bakaka ezali ba complot. O ezali ko zwama du jour au jour. Na ba to ba réseau ya minene ya mboka. Ebi to ba réseau ya minene ya mboka ezala lokola. Ya minene mais to ba réseau. To ba réseau oui, minene par rapport na bango mais moke par rapport na Nzambe. Oui, ba réseau to ba réseau oyo enyokola ki Christ. Ba réseau oyo enyokola ki bakimbanga. Do boyoka. Politique, religion, to ba service à ba amer, ba demiap, police, armée, ba politicien. Ba nyokola ba grand nyonso bino boyebi, ba nyokola ba Lumumba, ba nyokola ba Moloto, ba nyokola ba grand ba Chebeya. Alors ba service wana mikolo nyonso ba activa ki ba réunion makasi sur Papa Charles. Alors bazana ba réunion ebele comme kotoyo biso tozali na mystique ya révélation c'est-à-dire ya komona nyonso baosala tozomona bakota na 3 heures tomoni bakota na 2 heures tomoni bakota na 1 heure tomoni nde motuna na lobai na profiter na émission na yo tosali bango nini jusque là eloko biso tosali bango eyebani te biso ka tozali na bapa ya basantu ya mboka na Nzambe parce que moto moko abotama na mboka zate ba misusu boza ba témoin ba komi ba riche na moyibi na ki dictature na koyiba na kobotola nde ba komi ba riche. Alors biso sur la terre de l'esprit créateur tozo marcher sur les pas de Dieu. Donc biso toza de la part du Seigneur na mokili mobima na bamboka nyonso de la part du Seigneur. Alors boko yine la biso ni tozo sala œuvre de Dieu. C'est pourquoi mon papa Charles est comme messager à makasi ya temps de vengeance. Ozo sala continuité ya loi ya Moïse na grâce ya Emmanuel toza ne loko ko bangate. Ba réunion ba kota te tout tozo mon. Awa kutu na tongo awa. Tala ndeko bandeko Mariode Buya na France mutu ozola muka bo téléphone na ye mutu ozola mo. Nzamba zo ke tala sa mutu na France ke papa na moni batindi moko ya tribu na yo atela yo poison. Wow. Alors muto ke zo message musika mosusu ndeko mosusu na France azwaki même message nga moko na moni aner na réunion baotinda moto ya beta masasi to moni am. Donc mikolo yo soki eza na ba vision belé tozo eza ya batak à l'égard de Papa Charles, il y a ba réunion à l'égard de Papa Charles. Mais bato bazokota ba réunion wana ba yeba yango kana mutuna bango ke bazana okota réunion contre Nzambe. Voilà.
nzambe oyo akeli bango bakotela ye réunion boyebisanga ekosuka ndenge nini nzambe akeli bango kotela réunion te bakota réunion na papa Charles peut-être azo déborder na bémission landa ngai kitoko c'est-à-dire mama te na peut-être ozo déborder landa kasi nayebisa yo nzambe afrapa Sodome na Gomorre po baboya koyokela na Lot non c'est temps nazo bakotela nzambe réunion bakota représentant de Dieu. Tango Moïse Pharaon s'opposait à Moïse, il s'opposait à Dieu. C'est-à-dire réunion nyonso bazokota contre d'abord Congo, ils contre Nzambe ya Congo. Tant bakoti réunion contre Kimbangu, c'est contre Nzambe ya Congo. Alors tant bakota réunion contre messager ya tant de vanya, bakota réunion contre moto. Bon, kanisa ka bakota réunion contre moto. Biso bakotosite yebsango liwa to mona ka été, po mwana Nzamba kufaka te. Tout ce que bakoluka na nzoto ya papa Charles etali bango et bato bako utiliser na ekiri wana baza sous la malédiction. Donc papa Charles azali prêt andimi bitumba nyonso oyo moto nyonso akotelema nango po aya kobundisa ye azali prêt. On dit ma bitumba nde ninga na bike na ngel lukati na ozela bitumba nde ni papa ça. Non, même bino parce que alobi donc zone wana ya papa Charles ba proche. Moi c'est mon konimo ko abenga ngalo papa attention na ba proche. Baproche ezali bato na kambaka baproche ezali famille après un conseil alobi na vino ke bana baproche ke bana mwasi aloba biloko mibale baproche kozala mwasi baproche kozala bato bacontactaka yo baproche kozala bajournaliste to bayaka pene ya papa Charles c'est l'ennemi pe ya kobenga mamukambi yaka omoni soki ozali ya nzambe te ya papa Charles te ondimi soki oza oya banga nga molimo wa mutu nakoki kokota makambo na te donc bandeko bazolanda biso tamba aux informations oyebi kozala na kati ya clic ya bato baluka basa boya na yo problème parce que papa Charles ngo aboyi te azongisi matalobi bon bitumba wana tozobunda. Donc voilà, côté santé tout va bien, son réunion se multiplie contre papa Charles par rapport à un message à tant de vagnants pour un Congo tout puissant. Donc bana na nzambe nyonso ba o basambela ka bo sambela mais bo sambela te na ndenge ya réveil bosambela na ndenge ya vengeance, c'est-à-dire ba marpe ke ndeko telema chip nyonso kolwaka ko telema eya ba sete to bolango moto banda opela bat na kati epela po tambo zulu ko sala moko mabe, c'est-à-dire il faut bino pe beaucoup tana yango. Donc côté santé très bien. Mais na yo ki lobby président na biso oloba ibongo kwa kende na New York ba le 23 na boy nazo malédiction esprit ya boyaki to benga mutu na mboko président de la République. Esprit ya boyaki to benga na mboka oyo premier ministre, esprit ya boyaki to ana présidente. Donc soki mutu moko akotele makengande na keko représenter Congo comme président de la République Italie na lobby esalini Italie likolo ya Nzambe mabele Amérique ya Nzambe mabele ya Nzambe ozo bon mat ce boko représenter Congo comme président de la République. To yebite président wana ya vote ya mokolonie, il y a quelle constitution, il y a quelle spiritualité. Alors donc Trump il doit reconnaître que RDC Congo tout un président il faut qu'il le sommet le 23 mais papa Charles Lou aza congolais a royé bati. Voilà, au lobby loko ki to comme mo kamina sepele nkola pambola. Au lobby Trump aza ko yeba mais papa chaque congolais Trump aza référence ya ba congolais. Jusque là d'abord Trump aza ne loko salina. Trump azali référence ya ba président des États-Unis ndenge to yebi mokili ndenge tambola azali président des États-Unis président ya ba dictateur président ya mulili président ya occultisme ya bato bayiba pe baboma ba africain, tandis que papa Charles azali un sauveur ya bana na Nzambe commençant par le Congo. Donc ce qui Trump a reconnaître bato wana ba reconnaître raison na bango ya mafia oyo ba banda na ba konzi na bango ya kala ba George Bush na Obama ba banda raison na bango de na sens wana. Mais na Congo koto yo spiritualité zo boya ke mokonzi azate bongo Trump ata comprendre. Trump ata comprendre pronto aza ce qui Trump aza anjana aza anja Congo te ce que ya ta reconnaître aza anja Congo te aza pene. Mais makambo eza visible be outi na invisible. C'est ça qui tant visibilité kangi yango nde to moni on boyena posa non. Oui, tout à fait. Yango kasi bato ngoli monde bayaka ko yebisa bino ezali Mose moto alobi bo invoquer éternel bondimi ezali Abraham moto abele je vais jurer bondimi Christ Jésus moto ayeb notre père bondimi. C'est que autant que tozoya que maintenant c'est le temps de l'esprit tout cette puissance toi na mon concité ba prévenir te présenter bino boko boya ndenge si yo on a été la paix dire attends depuis papa Charles Loba ba 4 ans on to kende na le bibo. Donc ndako ça fait mandat pas si donc mandat pesili mutu musu ba ye to zaka na message papa Charles ko samarate na le bibo lion azan na mwasi na bana na ye
mpakasa asiliki kuna azali koya atake bana ya lion yebisanga na kati ya zamba lion koboya yebisana nga na kati ya zamba lion kotika mpakasa sakana na bana na ngai bomelanga yanga mwasi soki lion na zamba akoboya siko vio bino bozo mene na kati ya mboka munguna nyonso azoya osakana na bino libane aye asakana na bino indien tina te aye asakani na bino bato atina te baye basakani na bino sikoyo yebisanga eske mboka ezala na mokonzi ezalaka ndenge wana mboka ezala na police na armée ezalaka ndenge wana bocroire biso eloko eza lisusu te tout est poussière alors nyonso ezali kokende na kobandela makambo alors bakongolais fo batya miso motema na bango na message ya temps de vengeance yango nde ye kolongola bango na bowumbu ya trompe wana ya molili ya badictateur ya Afrique pe ya mpona le 23 parce que le 23 biso toyebi ke non bato bakozala na New York okuna nayebi ko te bon batelema na bango bakende nayebi nante se baokoma mais te bato bakokoma déjà bakokoma lelo toza jeudi donc samedi déjà za makambo na monde spirituel oyo ya batututu puissant nini ezoleka grâce à lobby kolobaka te ke lobi na kokende mboka boye koloba te ke lobi na kokende kosala commerce yango nazoloba nayebi te se bakokoma soki bakomi gloire à Dieu likolo ezalaka ya nzambe na likolo ezala ya trompe te likolo ezala ya Joseph Kabila te donc omoni kodonda baodonda na mabele likolo mboka mosusu mboka baaigle nazoyebisa yo c'est pourquoi nazongika na discipline ya grâce alobi ne dites pas que demain je serai dans telle ville je ferai ceci cela loba soki nzambe alingi d'autant yo kotele bango ke bakomi déjà kokoma président ya Pologne donc ça na iloko mozo préparer na 2 jours oyo prophète asungaka bato bayeba ndenga kotambola bayeba ndenga koloba président ya Pologne c'est-à-dire que le président qui pamboka na ya koleka ba président Afrique mais makamni ya komelaki non likolo ya nzambe surtout tango zo boma bato tango zo nyokola bato tango zo tcha bato na pasi moko boy yeba koza na problème alors likolo pe ko arrêter likolo ko arrêter. S'il arrivait que moi Nzambe ata moko akobongo na ozana kati avion wana peut-être ba kokoma mais s'il arrivait que non pas ça contredit message na mo siko non mais tala naza très clair Seigneur a le Bible ba kokoma te Seigneur a le Bible moi Nzambe neti yo penate yo mo do le Bible molimkino milimo boyi ba benga ba moi Nzambe neti na ngo okeli wana ko bango yo so okeli ka ba o Seigneur a le Bible kasi Seigneur a le Bible Paul azalaki tango za Saul mo bomité metant bakoti na bakene Damas nkola visiter na nzela c'est-à-dire que bakozala na kati délégation na bakokende bakozala 50 tant mosu na kati moko nzambe apona ke bon oyo fona bongo lise motem alors comme on appelle batelemba ke ndenga avion moko ekoya kia wana akenga sani mécanicien ka bika bato bakufa because al pas ba mécanicien moto moko oyo mopona na biki ba mosu bakei et cause à la peine nzambe le bité ba koma alors na retourne à occuper ma caméra. Bon, c'est pourquoi je voulais dire tout simplement que likolo eza ya nzambe. Likolo kuna bokonjo yozomona oizati. Tiba mataka likolo wana ba grade nyonso esila ka wana se. Yango nazana ko bondela ke lolendo nyonso bazosala basala ke ba likolo ya nzambe. Ko kitatito mataka wana poto koma nzambe mokonzi. Même pilote likolo ezala liso yete. Donc comme avion ezala par la foi na kati ya ba risque nyonso tant mosusu mokolo wana kolela ya ba congolais salami mokolo bon yo penda mama mokanga ndenge ozawa susino ko ozala nini pona mboko si eza ndenge biso tosala mosala nzambe eza na bato mosusu bamiyibi bescro baolinga biso tozala te bosiko okoma bato banyokola peuple mobimba iyo priere na biso ezalaka bazala wana biloko ya grâce te biloko ya grâce epesa priorité na baassassin esalaki baassassin baumela eza biloko ya grâce biloko catholique ayelaki biso babino babeti yo gauche babeti yo droite yo bondela kaka yo bondela biso toye na ndenge wana soki ezali ke toza kosouffrir à cause ya 2-3 personnes lola mpe elobi mpe ke bon te soki obomi bakoya kokanga o bakangi bon lola ye moko alobi bon biso tokipe makambo likolo ezalaka ya biso yo kokita lisusu te yebisa ngai biso tokosala nini
kokene New York eza mabe te limbola na bien papa ça limbola na bien Bamboka. ça skone dini kokene New York eza mabe te mais kokoma epesa meli nzambe te za ka RDC mtekende te ya oh c'est wana otraité ka RDC et bon nana yebso ke moto wana kuna petanga okende ekozala bongo non biso to wana ka ya Congo na biso ozo souhaiter nini na makambo nyonso papa ça na makambo nyonso nalobi bokongesi esila donc tout s'arrête tout là la kaka tout la muka non mais alors tout s'arrêta et s'arrêta parce que relève ezate ezaka fonctionnement wana kaka yango nyonso oyo boyeba qui est Dieu même ça bien loko moko omoni ba étape nyonso bo passer ezali tango sauver azozwa mboka ba congolais bo négliger sous mabele ya Congo te oyebi que bolingo bateya bino bolingo na religion sans révélation et ça là que boyamba banzinzi boyamba banyoka boyamba magorodo boyamba bankala boyamba bakoba alors tango boyambi na banyoka boyambi nyoka oza bien oyaka fanda so biloko kolia azala inzalo pesi nyoka lia azala kitoko te boteyi oyebise nyoka zelanga wana mwana nazokoma kana wenza molar nazo okay boya okuta nyoka bomeli o mwa pona ni oyamba ki nyoka sans révélation bakoko na biso baboyaki koyokela ba messager na biso baboyaki koyokela Christ en esprit en vérité tango ba belge ba yena évangile ya blocage Dieu a suscité bakimba pour na ko révéler évangile comme il faut olie ba yokela yeba kangama na bandi make bozo kanga yetu bo mabiso nyonso babangi batiki mwana ya mboka ke ko souffrir nde Seigneur alobi bon eloko te na yeba makamna ko sa atindi ba réveiller alobi bon moloto yo kende sala clôture avant temps de vengeance moloto ya beti pan alors nkolo alobi bon papa Charles siko ngonge beti ngonga ba tout puissant kita siko papa Charles avion pas eye tiki dozo mona grand service toi on attend moko mystique 2017 année ya ba surprise na surprise yango na makambo ya le 23 siko na makambo le 23 no prière ezate ke non attendant bazo kende wana moi lelo na biso bayoka ngata bazwa non solution makambo nyonso mais ndeko nanga salai na mama rit baola nanga très bien c'est-à-dire que ba comprendre niveau ya makambo na loba ngana zana koloba nanga ke mabele ya Congo ezalaka ya Nzambe ba bebisi yango sikoyo bazozwa avion bazomata bayeba peke likolo ezalaka ya Nzambe bazokita na New York soki mokonza permettre bakita et si ko solution mambo ezomaka ba permettre bakita bakita mais kozonga pe kozala bakomata pe bo bazonga ndena lina yebisa bango ke soki oza dictateur awa na mabele espace ya likolo yo dictateur te kuneza na ba seigneur espace céleste alors tango ba mata likolo wana prière na bango kozala ni sala nyonso monsieur kota balananga prière na bango kozala ni peut-être ba se repentir na c'est avant avion elongwa parce que likolo eza ya Nzambe grâce na mokanda ya Jacques je crois 4:13 soki otamba lobi koloba kateke na oke ville tel na kosala boyeta na koya kozonga na kosala boy lobaka soki Nzambe alingi nde volonté Nzambe obiso to kotela bino mais yakobima ki pomba point d'interrogation année ya ba surprise papa Charles mais en tout cas préoccupation majeure o ya biso o eza évoqué pe na kati ya sommet pe kuna ba kesani eza kayo na lobi te il faut ba diminuer na net délégation awa ba kesani yep sanga eloko ba okay sala nani abengi bango ba okay sala ni ba okay représenter nani ba bengi bango ba okay représenter nani RDC ba kena compte RDC na sommet ya Monisco dans lobby yo ko isa Monisco yo ke de ko représenter Monisco ko ko tanga comme na yaba il faut pas diminuer ba leke belé non la préoccupation na biso ba leke belé effectif eleki tellement que to comme ko se plaindre ba diminuer ba lo ka ba diminuer effectif que nde tout droit na bit que Monisco ko za biso sa wate aya osalani mona nde musala te et le côté c'est un destructeur c'est un mercenaire mais naza clair aza mercenaire Monisco mercenaire destructeur félicitateur ya ba mercenaire ezali Monisco nazolo bango vérité eza Monisco qui a soutenu ba mercenaire na mboka o qui a soutenu l'élection lokota na mboka o ezali tango basala ba proclamation ya élection wana tango ya 1+4 Mouto a proclamé l'élection. Na Kenya Monisco azali oyebi non? Permettez-moi, Mouto a proclamé l'élection il y a 1+4 en 2006. A proclamé on a charge de commande. Et ya on a le besoin que na Kenya Monisco azali non?
omoni résultat ya baélection etali peut-être bata Kenya keka somoni résultat ya baélection na bango mais wana eza mambo monisiko te eza bino moko no nayebisa bino eloko moko vie ya Congo eya différent na bamboka ebele yao na obi te toke na po ya baélection kuna mpe monisiko azali mais quand même baélection na bango tomoni nde nini eleki toza na combat ya un contre tous il faut boyeba eloko wana oui toza na combat ya un donc Congo contre tous mboko bakipa makambo na ngo te eza mboka Congo alors biso moko foto okipe makambo na biso elongo na nzambe na basauveur na biso délégation nini ekende le 23 na Italie délégation oyo ekokende kuna eloko baokesala eza te baokende korepresente nani baza mpe na discours akopesa te baokesala na discours yango baopesa balobani discours ekoriske ekebunga lisusu ebunga sundeni bapasa discours ekoma kobunga na bisika kopesa po yo kopesa discours nino oza en vigueur te discours nino opesa okomona moto amati bope alinga banda koloba moto akoyeka po okopesa discours nini oza en vigueur te oloba nini boso esalami papa sa alobi ndenge oza boye lelo mpenza bazwa ndai soki ndai batya na leopard aotyabi po atya nef ndai akotyabi na basuwe na yo wana bongo so tomoni makambo esalami clair toloba nini kasi oyo oza mosako eske papa Charles azala te contre molimo moto alinga mpe te molimo ekufa me naza na kopesa yo bakalkile ya solo ya nzambe sur la vie des gens nakoyeba ke soki moto ya mayele so ozotambola talaka banani bazala liboso na ye ministre ya communication fo atala avant ye banani bazalaki azwaka deuxième république eza ne ministre ya communication sakobi je crois ye peut-être ça comme bien ça comme des informations oui peut-être na tango ya ba Kasavu ministre pe ya information azalaki siko ministre ko ya fo talaka ministre de défense fo talaka gouvernement fo talaka pouvoir fo tala ndenge Mobutu azalaki awa ba américain ba utiliser biso ba européen biso to bimi ba rwandais ke to makasi to salibo est-ce que ba kokite ko utiliser mboka mosusu pona ko écraser bino bato makasi bazala awa bakana le même tête qui ont travaillé avec Mobutu na mayele na bango wana bango msu basa sous le gouvernement papa ça na habité bato Mobutu ya solo bako travailler te na kati ya mboka na bango wana neti muto Mobutu nini ya solo te yo moni na pouvoir qui on n'a pas travaillé avec Mobutu non na lobby boy bato Mobutu o ba travailler na Mobutu o baza solo na mayele bako bongo papa qui ngo to lo papa qui ngo ko travailler te kasi azangi mayele na bosolo kozanga mayele sunlengeni papa ça donc na mokusi bakobenge pe très ya Mobutu na so biso tana na makambo bato Mobutu bamoni bato basali bango ozongo ya kosana bato oyebike bato Mobutu ebele bakufi fiao ba oyo ezalaki ya sport wana nani akufaki ya sport wana bakufi awa ebele ya bato Mobutu bauti kosila awa mpona nini bobalukaki boya kozonga nani ayebisaki bino ke kozonga bozonga bato babongwana bato baye kolanda bino moto ya bomeli yo mwana abomeli yo mwasi yo ya kolobaki na osala na moto wana non eza politique ya papa Charles mais oui eza monde oyo ozolinga kokota eza monde eza na ba vision na yo c'est politique faut kosala ngo na révélation est-ce que so mboka neti nini oyebi basala la politique na révélation oyo biso tokozwa exemple ba américain basalaka politique na mystique moko ya spiritualité ah bon oui Europe asala politique na mystique moko ya spiritualité preuve na yango Europe esika Jésus auta yango Jésus auta na Europe te apana na loba lokola ba to loba ta Jésus loko eza na français kasi Jésus auta kuna te comment Jésus peut to vérifier yango bisike uta Emmanuel auta na Europe te kuna ku Amérique ko akumisa mikolo so ke Dieu bénisse l'Amérique auta kuto kuna te Dieu o bamba kumisa Dieu wana baza suna mystique mususu non et le côté ata de me Christ auta kuna te Marie pe auta kuna te soki oke solna papa ko yepsoke to Yesu to nguma melaka za ne mondele te azala ya bino azaya ya bino zone wana ezalaki bango te kandi ba colonisation ezalaka ba yeko chamo mindele bazana ba iblika mwanzambe te mindele bazana Israël rien ba yebi eloko te so to kutana bango face à face de babo yepsa biso Yesu bobo ba descendant Yesu ba question spirituelle ba okokate zelata na osala tourner nanga Europe Amérique na yeko silsa ngona Afrique lana ndenge ko sa voilà nous ba conférence ka ba conférence ya minene pona ko bénir ba congolais na ba africain pour na bana na nzambe parce que Afrique fa kota na monde mosusu capitale Congo capitale ezala Congo tout puissant alors
bandeko parce que mystique wana papa ça le biso a dans la mystique té Mobutu C'est a ce qui- dirigé comme à c'est ce 32 ans. non, le problème qui se passe chez nous c'est quoi? Bokonzi na biso atambola na spiritualité ya bapaya, ya mabe ya bapaya. Toza na deux spiritualités. Il y a bosanto ya Nzambe, na spiritualité ya ténèbres que nous appelons que y a le diable. Maintenant na kati ya chaque mboka, il y a un esprit d'état na kati ya mboka wana. Et na chaque mboka Nzambe suscitaka l'homme que nous appelons sauveur, l'homme spirituel. Oyo akopesa orientation ndenge nazopesa temps de vengeance. Mobutu qui a fait 32 ans zaina nani? Mobutu d'abord akoli na maboko ya basango. Deuxièmement basango baza na magie oyo wana ya Vatican oyo yina ba prophète. Mais c'est quand même dirigé papa 32 ans c'est venu papa ça lelo. Kasi yango Mobutu a dirigé 32 ans. Azokenda lobi le délige. Mobutu akotsaki mboka na molili. Mobutu n'a pas travaillé dans la lumière de l'Esprit Saint pour sauver l'économie. Non. Mais les Américains qui travaillent dans l'esprit wana yo lobi que non bazana esprit maléfique na lobango ata bongo. Kasi américain il y a quand même l'avancement. Américain travaille l'esprit na yé. Mobutu a travaillé l'esprit Europe na Amérique yé nango okobi esclave. C'est ça mon problème. Tozongi na sema moko balakisa ngai. Donc il faut que ba Mobutu na tana bango ya yenki mbangu ba yoka ye ba batela ye. Avant Mobutu je crois mais Mobutu peut faut ezala mona ye bango baza bato ya kalawana. Il faut que ba gouvernement wana ba batela kimbangu ba négliger ba biso mo konta lesika basuki na tana biso pe ya des prophètes ya temps ata ya religion aboyi ko yokela bango talesika to suki na temps oyo balingo yoka te continue souvent les kanga moto ekite tumba sala boy balingi ko yoka bo santo te botal sikoyo awa na ye na temps mosusu vengeance bazoluka bakanga mutu wana vengeance te nga mutu akokanga ngeza bango te bango ba inspiré tana bango elongo naza en vigueur naza na komema maso ya monene na avion ya monene siko bango bazoluka ba complot contre nga siko bazolinga na panza avion likolo ekasi parce que tozomema armée monene mpona Congo to puissant na kimia baosala mabe ebele total bango bon siko baokota barenyo ke basala biso mabe bon yango no to na panza avion likolo bon soki oza pour Congo ebika bon yebsanga papa papa ça pendant na avion wana papa ça le luba bazota biso ba ebike no papa ça le ngaka kolo ba ero ba mo ba flora bi ils vont na papa ça le pour photo anera wino mabe en tout cas olinga bango te merci mokila likolo et s'occuper na mboka biso décision suka papa ça le biso ko mabso na suka na esi bino bosombela caméra bolingi te bosombela machine bolingi te finalement mamoka technique eza kaka boy mamoka likolo ya Nzambe mabele pe ya Nzambe Nzambe mokonzi likolo to komisaka ye Nzambe mokonzi na se to komisaka ye ba congolais bakufi mingi ba santo bakufi makile sopani alors eganga na mote makila na bakoma ba missile bazwa nan soin ya espace aérien alors to mettre nan fait na makambo yo je pense que ko za lelo moko ya alors soki oke siko okomi koloba te mbala moko na ozonga pe na okoma ubieso lingo telema ko beta na tolo teke na zokoma te te mutu mo ba kangaka yawa ya monsieur na bosani kombo na ye alobaka etenti se soki pe moke makambo ekoleka na New York ba laksa ba président ya monde que Nzambe azali kolo te mo PPC le kai nango tuko penda en tout cas mambo eza bien ba laksa te makambo eza bien moto ese le kaki en tout cas te makambo eza bien te oui bon pepe oyel susu tala na yepso na peso biloko misa avion ekomata nango likolo eboyi pe kokoma soki esprit apesi yo chance okomi ekoboya pe kozonga soki oke ozongi okozonga poso yo mobimba otikana ezali année ya ba surprise oyo mais déjà tokota na phase éliminatoire na sina lobaki année ya surprise 2017 oza témoin makambo eleki awa makambo eleki mais awa tokota na phase ya éliminatoire n'insiste que oyebiso papa ça les politiciens moko aloba le fait est que de nenga kebo akozonga ti les politiciens alobaka na information en politique mais les prophètes alobaka na information spirituelle. Donc, ceux qui politiciens alobaki azalaki informé. Ah bon? Ah oui, azalaki informé politiquement pour bango balekisa comme information. Oui, je croyais wana. Mais quand le prophète parle, to ça no émission na janvier, na émission na février ba obazoki.
bato ya politique bapesanga bainformation moko te ke eza boye non pan baobaki ti nayebisi bino ke rassemblement wana eza microbe bozovivre yango bokonzi esili baosala te eloko te boza batema te bango mo bato ya rassemblement basi ya bakoma obunda bango na bango ekomi nde ebele valentin mobaki valentin mobaki oyo ese biso rassemblement ekufa déjà eza nango kaka idps etikala po rassemblement toyebi te bakoma combien de rassemblement ezali kaka moko oyo ya feu Etienne Tshisekedi okoa ye aza te seke rassemblement mpe esila nango donc neti ngai nazokonte maloba wana nakobo yango tolongwa na eloko wana ke soki entele aza te continuité kozala te non kimbango akenda bamoloto bake lelo toye te nzambe azanga bato te nayebisa bino nzambe ayeshuwaka te so moni un politicien oloba biloko wana etienne ake bato baremplace baza te c'est un égoïste c'est un dictateur c'est aussi un aventurier nalobi te ke mobaki mais je parle généralement tondima biso olinga nkoi na rassemblement na ye olinga nkoi politique olinga nkoi esi esilaki ya félix na rassemblement na ye politique olinga nkoi na si na baraki yango yaka mere na si na baraki yango ya PPRD na baraki yango oui politique ayi depesi na baraki yango na idps mais na palu na baraki yango makambo nyonso ebanda sika donc makambo ya sika baacteur nyonso wana baza ya kobare na bik rouge kasi politique ya sika ezali ke moi etelemi ntango grâce atelemaki politique baosala eza politique ya religion grâce à ça comme religion vous comprenez tant Moïse a télémi na loi nde ba politicien ba bimite ba roi ba sacrificateur c'est quoi wa vengeance a télémi si ya ye trône nde boko za ba politicien sika ba pasteur ya sika nde ba bimate ndeni est-ce to bandi lelo vengeance naka yo mtolobela ngo papa sala bando bandaki zaka yo moko donc yo za journaliste wapi naza journaliste ya image ya Congo ya internet nde babenganga nayeba ata otuna baquestion te journaliste ya internet bato nyonso balandaka bayebike mama mokantal oza journaliste ya temps de vengeance je vous dis ozali combattante ya temps de vengeance donc c'est pourquoi non tala nalobi awake topanza oloba nini or vengeance eza nini vengeance c'est ça grâce te beta na gol beta na tana tuni to panza avion le bini to panza c'est ça la vengeance c'est ça la vengeance nde mapinga vengeance pe bato batela okita wa mamokamba osalo elote en tout cas ba yebo ibanzo ye visiter ba osalo elote ne craignez rien ata boyo papa Charles balimba mboma yebo bange elote l'homme l'envoyé de Dieu akufa kana iti so ngonge beti na ke mission ailleurs mais ça facile pété faut pas la libérer en tout cas batapata bazala na biso sikoyo bolimbisa ngai ya mama okameli ko pangselo non moi mulunge kishasa ese bandi to vanda appel na poto te mais moyo encore tout fera biso eza impolitesse te mais ata mon ancien émission na ba mitokindeni donc je suis obligé toujours de suivre to komi vraiment na suka na papa Charles Lou mama okambi mikolo ndenge flori photo alobi ba émission mikolo leki mikuse ya ezoza mulai ndenge nini vraiment moyen na sala ngo mulai zate technique en tout cas tant na zelo papa Charles azara bien eti mikono na travailler na machine na ordinateur okoi na ngo e mwangani bo pese biso mususu bo tinda biso moto ofuta ta mbongo awa yo tinda kaka yisanga mama okamina na agence kingani ngamuna kina futi mbongo po ya ba chinois na lembi na somme plus de 5 fois zo be bakaka au somme ordinateur à $600 et sali 2 mois 3 mois ta bino moko na zape mutu na sala na banque te ka moi mikambo tinda biso pe ne ezosunga biso tozaki na papa Charles Lou azobetela biso masolo attend de vengeance tant vengeance pe yango yo kanga pe na kati na kamune papa Charles Lou bande ko ebele so na tangelo liste baza ebele en tout cas baza ebele mais ba ko ba retenir tala net na kati bande ko na biso ba combattant infiltrer wana ba koti ya wapi eza ya religion bakoti na kati bapanza ba combattant yango na to ebisa bango nini pona le 23 po eza makambo te héritier bozali na makasi wakanga ye en tout cas namona qui conseille héritier donc avec détermination akobeta tete fali akobeta tete New York siko papa ça bino ba combattant bo lobani non même pas ça ba armée ya Congo
na armée spirituelle ya Congo bakozala kuna na mboka ya New York. Oh, il était au armée spirituelle tendeni. Banzoi eboso totinda ite elinge alinga peut-être. Banzoi bakozala pe kuna na New York. Alors déjà l'espace ya New York moto mai mo pepe azali wana. Donc eza na discours akopesa te. Donc kuna kozala soni likolo na soni. Mboka na yo za na suyo ka soni libani. Kuna ekozala soni likolo na soni. C'est-à-dire que makambo koleka kuna ezala makambo soni. Et ça samedi, c'est pas c'est pas trop loin, c'est dans 2 jours. Émission ekozala papa sœur les loups. Discours na kombo ya Congo. Oh, délégation moko ya ba Congolais discours na kombo ya Congo. Na ba pouvoir expirer moto moko ameka moto. Tenga na osola papa sœur pour na émission. C'était ba okata lolemo. C'était le lolemo ekata. Ko bombi émission papa sœur les loups. To luka papa sœur les loups le dimanche. OK, sommet ça le 23 et ça samedi, biso dimanche émission na butu. Donc bino to bota émission le lobo c'est la dimanche boka langage papa sœur le loup ndenge. Mais na ça l'effort pe na kende. Na senga ki ba Congolais batinda na kende physiquement na réunion wana. T'es des jours déjà moi que ce date on a passeport biométrique. Na loba ikala. Nga passeport ka o. T'es biométrique papa ça va ça. Na loba ikala. Ça fait bizarre. Ba Congolais ba kipete. Baza na ko rater vrai temps biso to yeli bango. Alors na ko sunga kake na kende na tala makambo ndenge ko le ata na kete banjelo ba ko tala ba oyela nga rapport. En tout cas, to comme na suka bandeko na biso baza na États-Unis malgré bango bazala kala bango vraiment. Mais après réunion wana, permettez père prophète azoloba. Après réunion wana, ndeko za na bibembe ya quelque ba président Afrique. Te ngana tuna ke mama Afrika na comparer mambo ya Kenya oboyaki. Olbito lo mambo etali Congo donc bibembe yebisa susko na Congo. Na Congo monité monika en Afrique. Oh, kasita na pesa message. Na Congo déjà olobi ke bo panza ba avion. C'est-à-dire aux alliés. Te ngai na olobate, ngai yo tuninga yo koko ko panza. Bon, ça va. Tozo panza. Alors, na lobby que après réunion, après sommet au Bakei, donc en Afrique et kozana moi ba des gars moko ekolanda. Mais na Congo kozala te. Oh, Congo déjà ezali eza failli déjà to beti to détruit. Papa Charles. En Afrique, il faut moi ba makambo ela. Papa Charles to bomba mais moto akimate. Te yo ndeko kimate. Moto kotina pe. Papa Charles yo ndeko kimate. Congo kaloba moto kotina pe. Po ko mama kamba solo ba mingi boye. Papa Charles kimate. Biso na New York. Yo kotikala te. Alors yo kotikala. Ngana molimo la pumbora te mbade. Ma sœur biso nyos na New York. Voilà na za visa te biométrique pe na na Congolais na New York. Budagi mbangu na New York. Alain Moloto na New York. Oh. Oyebi nani ataka Herod. Ezali Jacques oyo yakata imoto. Donc milimo ekenda bakoza na New York. Bala ozotinda baona nko. Ba président ki ngako tinda na nko. Ez automatique. 00243 89 83 77 536 numéro Papa Charles. Puis balanda ba message na kati ya YouTube na biso ainsi dit l'esprit. Donc Zambia pambola bino bande ko bolandi biso. Mais bo ça l'effort, yo pesa l'effort to se retrouver kuna na New York. To bundela mboka makambo onyo se leka kuna. Bo za occasion te ba diaspora ya. Bakela ba misala na États-Unis bana omba ya makambo. Non, bande ko na biso partout azana mbongo bo za occasion ta ko yawa pona ba réalité boyebi mais to kuta. Te ba oya da usaje ba passeport. To kuta na New York. To kuta makambo ta ba passeport wana uzala nile. To kuta na New York na kwa nile yango. Distraction na kwa nile yango. Ya chéri to. Vraiment. Wana distraction, wana nyoza za biloko asuka. Nyoka moto ekatani siko mokile zo ninga na ninga. Ai, papa sa lunga na machine ata yo moko. En tout cas na sengi na bande ko na biso balanda biso bo sungela biso mama mokambi. Bo sombela ye machine. Bo sombela ye caméra si tout va bien. Ba ope soki balinga kape biso, bo sombela biso n'imfis que caméra, machine. N'imfis que caméra mais d'abord oluka ordinateur pona mama kam ezana ngo pe cherte te apporte ce qu'on est bien so atina au foot à l'ambo. Oui, c'est ça. Ya oya kubinwa abate en 2005 ça joue pas 2005 pour nous somba ngo na bolingo oto saka basal na nzambe s'il vous plaît somba botindela ye nzambe ko bosana na za swate pour kana ya papa Charles les loups to comme na so na suka na pesi bino merci bino to bolanda ka image ya Congo bolanda nga na site papa Charles les loups na ainsi dit l'Éternel na ba émission nyonso na sala kana papa Charles les loups ba conseil na bino en tout cas ba commentaire na bino nyonso totanga ngo totanga ba commentaire toza batu
tokobeto pe libaku en tout cas kotano lobaki bien te soko komelinga pe ata na numéro na nga ke non te omonaki kote wana mwa mabe tokozanga te koyoka ba conseil na bino mutu ayokaka te aza mutu te ka nzambe mutu atikala lolinga azalaka biso nyonso nde papa sala lobi conseil bofinga biso s'il vous plaît bofinga biso te toza bato toza bikelamu tozobunda mpona ekolo c'est pas facile biso mais tocomprenaka la plupart ya bato bafinga biso eza bandeko ba mercenaire ya bato balingi kongo ekufa or toye kobundela na bango na bana na bango yo kantike na famille ya mende bango ne babariche po mende azalaki ministre expiré non il y a des pauvres tant toye kobundela parce que technique ezosala défaut bao balingaka la patrona bao balingaka image ya Congo bo soutenir biso na ba matériel en tout cas toza lisusu na matériel te eza ndenge ya koloba ko bate oye mwasi kitoko be bonga na mobali te koloba bongo te so moni ko pesa so moni ko pesa te lekala yo ko sala sa mbaba ko tuna mituna ebele te na mwasi mena lobi po ani donc tokuta na bino mbala sima donc na coin du courrier ya sika eza likambo ya sommet ya le samedi 23 biso nyonso aux États-Unis ndenge papa Charles Lou alobi mais ngalo kwa na passeport biométrique te nous anaka na kina tam tuna wake matadi lobby na otala mba ma na décoder na yeba qu'est-ce qui va se voilà merci beaucoup to comme na suka ndena loba kina papa Charles Lou plaisir ezaki ya biso ya koyamba disusu papa Charles Lou pona sommet ya le 23 na New York ndenge apesi ba chance na ndenge na ye na ba oyo bakozala kuna biso topesi bino merci na bolandi nyonso bozalaki nango attention bozalaki na coin du courrier du début à la fin merci na maître Jurès ya Machine à Petro Congo babi lelo Petro Congo ne simbaki image et pas biso donc maître Jurès vraiment merci na yo bana Petro Congo bayibi maître Jurès yenda simba bilili ya tongo lelo merci na yo grand nzoko na considération na yo na image à Congo pourquoi pas na ngamoko la patronne merci na Flori Photo mobala Marie-Jeanne Mombongo ya Flori Photo na tikalaka na yo ya nanga babi epa ito banda nesika to kende ka nzambe na biso moko nde toyebi bata mokili ba royeba te Flori Photo mobala Marie-Jeanne Mombongo en tout cas yaya na yebi ozana makamu l'état aussi lisa yo moyebi ka nde to solora na yo et puis ngamo na na confiance ya ilaka Flori Photo en tout cas yo soko laki na la pongi pour na yebi ke eza déjà bien merci na bato so balingara biso onjongo baza sir na makambazo ba pesa lokuta te za ba vérité kokomona te kokomona te ezaka site moko image ya Congo point et pas ya la patronne babi la patronne Yvonne